na milingi te wana nalingi nzoto nanga te o. Allez, Sido Maria Production et général changement de fréquence. Voilà, bravo Plata, yeah. Allez, merci Kimpesi, merci Lukala, merci Congo Central, tout le monde est là, Ziboko. Nabokono nangai, nakobina kata kizimoteli ya kezwa. Nabokono nanga baninga nakobina kata kipesi. Nazonuka wapi nakozula solution. Nazonuka wapi nakozula solution. Bravo Plata, yeah. Nakati ya Congo Centrale, solution na bandaki koluka ya koyo, yeah. Bravo Plata, yeah. Nakati ya Congo Centrale, solution na bandaki koluka ya koyo, yeah. On avait l'estomac, ageni wake. Kiste nome hemorrhoïde, ageni wake. Ernitope prostate, ageni wake. Ayaya, kuta kivumu, ageni wake. Sope ba Mr. One, solution eye. Olingi oni akamikano, solution kaka. Gauche, droite, in, gauche, droite, in. Allez, prenez la main gauche, droite, in, c'est la bonne place. Et si vous allez à Ngaï pour Bino, vous allez voir, il y a chaque mercredi, à 15h, vous avez la leçon. Il y a la Société nationale d'électricité, et ma mère, le Lengue ya Monelaka. Je ne suis pas bonné, je suis pas qui a de. Je kata na enenga lingi, je sala na enenga lingi, funda ka yepete, batusha ka yepete. Donc, bale munde la zonga nega pour la colonisation. Bon, n'est pas la colonisation. À un moment iko à 15h, les gens ont sollicité. Qu'est-ce que la tienne? Qui collecte sa journée bon côté, sans que tout soit leçon, il y a santé. Dès les caméras, tous en a Mitera Menga, Azan, caméra P, régie, finale, P, réalisation, il y a Raj Dinazabidi, coordination, il y a émission, et les centres de Bravo Plata, yeah. Nakati ya Congo Centrale, solution na bandaki koluka ya koyo, yeah. Bravo Plata, yeah. Nakati ya Congo Centrale, solution na bandaki koluka ya koyo, yeah. Mama Simba, mwasi ya Papa Paul. Voilà, tombola, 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 tombola. Yokelo koyo, oboyi bravo Plata, sala mokili na yo. Allez, kende bisika bikauka, kende, kende, kende. Ikulu diet, désordre, saki dikipeni. Bravo Plata, yeah. Kipe saison sepela na yo. Bravo Plata, yeah. Kipe saison sepela na yo. Ezala bakoko, ezala batata, bazo sepela na yo. Ezala mama, ezala bana, tozo sepela na yo. Ah, bande kona tsaki kembete. Na uti bravo Plata na bikini hemorrhoïde. Na komo ni atamikano. Zembo sili. Malam. C'est un moment où tu as la leçon, tu as solo là, ma misala, pe, ma caméra plante. Comment bon à la kimia, bon matava volume, c'est que na ko tanga ba message nyonso bo komela ngai décortiquer. Mais avant to banda émission na biso na ko senga na réalisation kuna na régie finale, ba tche la biso misala oyo to kusala bravo plante ba kisi biloko to kosala wana comme ça ngana ko zonga po tena pesa penza makam. Allez, tragédie bazabidi surtout après l'axa bande ko batala ba invention ba biloko to kosala produit en poudre, en jus, en pommade, en sirop, en goutte, en thé à egoinda mabe. Allez, c'est parti. Allez, Bessi Kimpese, Bessi Lukala, Bessi Congo Central, tout le monde est là, Ziboko. Centre médecine traditionnelle scientifique Congo, Dr Jonas.
Centre Bravo Plante aye lisusu na kati ya Boma pona bino bana Boma bomitungisa lisusu te pona oitali traitement traditionnel. Centre Bravo Plante à votre service. Osana commune ya Kalamu, ya Nzadi, ya Kabondo. Solution na bino et monani. Les naturopathes Dr Jonas Ntumbu na kati ya Boma. Bino bozali na Fischer, Rond-Point, Tumbi, Sekambote, bana ya Soukso, bana ya Ferme, ya Dinalo, bino bana ya Materne, Messie Labe, pebino nyonso ya Nzinga. Centre Bravo Plante na kati ya Boma. Bomitungisa te pote les naturopathes azali na service na bino. Tozali ko traiter 33 maladies à base ya 119 plantes médicinales. Dans Centre Bravo Plante, una lobiko ezali kaka na à base ya 119 plantes médicinales. Na oitali traitement et prévention. Dans Centre Bravo Plante, bakisi nyonso ezali na dosage nango. Soko ina Centre Bravo Plante, en tout cas kozala décidé okozwa mbala moko lobiko kaka na bakisi oyo et salami nanzela banzete kisi lokola kamasongo ils traité hémorroïdes infection nanzela masuba estomac na ba douleur musculaire pomade de vedila ezosalisa maladie ya peau mpese kwakara tope makwanza pe lisusu ba filaire tozali na huile sukula ezotraité sinusite tozana poudre ntukumicine ezali ko traité éjaculation précoce kozanga appétit hémorroïdes tozali sous na tikitala ezali ko prévenir tension douleur articulaire penaba glycémie pomade nkindangolo ils ont traité par douleur articulaire musculaire fièvre et brûlure poudre ntanini ezali pour la prévention et traitement ya cancer na glycémie tozali sous na poudre wandianga ezali pour la prévention et traitement ya gastrite tozali sous na biocongo ils ont traité diarrhée gastro-intestinale, douleur musculaire, tozali sous na bioconda, ezosalisa, asthme, angine, douleur, rhumatisme, infection respiratoire, poudre ntiwameno, ezosalisa, carie dentaire, et bana ya Fischer, ya Dumbi, Rond-Point, Sekambote, bana ya Soukso, bana ya Ferme, bino bana ya Messie Labe, pebino nyonso ya Nzinga, eloko nini ezotungisa bino. Centre Bravo Plante aye na kati ya Boma pona kopesa traitement et prévention na oyetali santé na bino. Papa, maman, eloko nini ezotungisa yo. Stérilité, kozanga mabota, prostate, faiblesse sexuelle, sinusite, infection urinaire, yakambango no Centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali kosalisa 33 maladies à base de 119 plantes médicinales. Solution de yangoyo pona kozwa Centre Bravo Plante na Boma. Ya bataba mama bouti kolanda misala wana ya grave. Je sais que batuma mingi bazusa na domaine ya mabanzete. Est-ce que ba litier? C'est pas ko inventer. Moi mutu wa cheka mo ba milangi moko buika ka chi wana. Esa sana litier. Ozomona oyo esalemi na ba norme naturopathique. Ba norme. Izana dose. Izana quantité moko normal. Izali salimi na ba étude na mutu ya mayele. Le salimi bi salé la te papa makelele. De salimi na ba norme. C'est que batuma mingi onzamba salisi ba juli baku ya ko utiliser biloko na biso ba vivre pe misala wana ba bien fait à Bravo Plante. Donc yonde kozo obe nzoto yo salo pasi ozo koyoka pasi na nzoto ozana chance na yo ya kokutana na naturopathe. Centre na biso eza sur avenue Bandalungwa numéro 76 na quartier Tadi na Wenzangienge na Miselabe. Numéro de téléphone au bâtiment. Numéro à Bravo Plante yango. Suggestion, question. Numéro. Voilà. Alors bataba maman lelo eza mukolo tokozwaka ba analyse. Tolingi to analyser na décortiquer ba message oyo bino bokomeli ngai. Kominga ba message ebele. Ba message nyonso bokomela na tanga yango. Même après l'émission, je lis tout ce que vous m'écrivez. Je lis tout ça. Naya malam, naya félicitations,
na ya mabe na ya critique tout ça nazo kotanga oyo ba conseil na ko zo ba conseil na koyoka batata ba mama soki ezalaki kaka d'une manière commerciale mais tu peux penser bino ba prévention té tu peux penser bino ma téité tu sais wana to bani makelele biso to za danger to salisa ka boye et si mais eza parmi ba recommandation ya ba naturopathe c'est-à-dire place naturopathe azali il faut veiller pe ateya donc naza pasteur ya santé au cas moi basala nzaba pe bisiro bengisa naturopathe ofele apese la bino bandimi na bino ba conseil bozo comprendre makambo ko sala te c'est besoin yebate le monde évolue comment to komi wapi donc ça dit pona mutu mwindu ba cycle to lali to lamuki ezala ngo normal to zo kufa to zo bela tout ça mutu mwindu amona ngo normal yazo calculer que après 10 ans tout ça là qui 1000 personnes à boma après 20 ans to komi il faut to dans ba cimetière il faut to bongisa ba école mususu il faut to bongisa bandako mususu il faut to bongisa ba bureau mususu voir même ba koteka ba lupango na ba terrain vide kuna bazo prévoir wenzete bazo prévoir place à balle té bazo prévoir bureau ya quartier té bazo prévoir bureau communalité bazo prévoir place ba kotia cabine à courant té bazo prévoir place ba kotia tank ya régie des eaux té bazo prévoir té c'est mutu mwindu na difficulté ya kotala l'avenir yepona ye kaka o ezo kotala ye na minute wana soki a ezo kozwa solution na moment wana azape na besoin ba intérêt ba ninga te kaka ye muku mais tout ce que tu dis à la télé ozo mona te ke ozo ko bebisa marché yo moko bato tango bazo ma te yo na bakoya ko luka yo lisute mina so ba ko luka nga sute to qu'est-ce que mboka mususu l'essentiel bato bazwa information parce que makambu ya santé lelo soki bato bakomi ko sambela mingi pour la santé zo ko simba te pour la misala ezate na mboka e bato baloba kanisi te soki to sambeli mingi makambo ko changer santé na biso ko changer payer ko bonga parce que to sambeli mingi ozomona ça c'est une faute grave pays nini oyo ebonga pona mapapo na ba prière lelo coronavirus mundele apesi na ba scientifique ba luka kisi bakena ba prière te même na kati ya Rome place papa zali bazo sala la ba scientifique ba sala ba vaccin yo mutu mwindu na makamba coronavirus so balobi sokola maboko sokoli maboko chakashine o chekashine yo moko yo mutu mwindu par rapport ya pandémie coronavirus eloko nini yo kanisi na makamba nini yo ko sala wa non mikolo flèche mati bidoso boy mikolo flèche mati il fallait qu'on ça qu'on peut s'emboter bidoso qu'on fait s'emboter est-ce qu'on ne devait pas mettre notre programme africain c'est ça la difficulté des Africains difficulté africaine yango c'est la science qui développe le pays c'est le travail pas la prière lelo oyo batu bazali ko lia bilialia bazali ko mela mais bazo se permettre ba kende pa ya nzambe asali saba sans pourtant tenir compte ya bilialia na bimelame siko ta nzambe bazo sala te mais to biso peto beta tolo na tolo to sala ba prière ba jeune est-ce que mbeve wala si réellement boza basali na nzambe ya solo pourquoi milimo na mino emona ka ba danger wana te bangunza pani bomona ka biloko wana te ozomona donc batata ba maman lelo ezaka journée ya analyse parce que le vendredi to kozala susu na nzete musu to yekola mais na osala évaluation na ba message obo koma wana tanga kyango nyonso nazo kosala ba évaluation na ngai yawa na ba analyse na ngai na kofungola bino cerveau pourquoi tozo ko se battre pourquoi na émission santé pour tous tozo ko privilégier enseignement tozo ko privilégier litière pour quel intérêt pour na intérêt na yo bravo plan za ko bimisa ba moyen pour intérêt na yo so ezaki pour intérêt na yo te meto bani ya kukumbisa wa neto mona ba bana baleki ba ko leka na télévision wa
tana ba maman ndenge na ebisaki bino la fois passée ngala kutana ngina Lucifer solo la ngina Lucifer to ki tamula yi na posa ki e ba question belé sibi ko lwana la sabino vidéo wana ndé to solo na Lucifer ayamba ki ngai Lucifer a yebisi ngai sur le problème des Africains pasi na bango ko bela na bango ngai Lucifer nazana makambo wana te boluka ngai kuna te Lucifer tozalaki ni apesa accordo nga entretien tozalaki na Satan le diable na posaki ba problématique yo okobelisa batu bakobela yo kolukisa bango malade basi bazoko bota te yo Lucifer nozoluka biloko wa yo Satan le diable ozozala pas grand frère no Lucifer ayebisi ngai problème ya yebi yango yo yebi makambo ndenge nini ayebisi nga clairement Satan le diable bi na makambo ya kobonga ya batu mwindu pasi na bino kozanga misala tout ça ngai Satan le diable na zakuna te na kanga bino te na loka bino te bino moko kaka boko tungisa mboka na bino bozo ko teka mboka na bino bozo ko négliger mboka na bino bolingi mboka na bino te ngai Satan le diable na zakuna te na kutani na Jésus Christ na poser ba problématique mais yo bato tere ko kufela na kula kuna makila no tangi pona bango mais tozo mona ba effet makila te bato bako bela kuna bato bako kufa bako sekwa te bato bako sekwa te yaka pe ozoko yati albio bango moko na makambo na bino ya Afrique ngai kutu kuna na zakuna te bino moko bobebisi mboka na bino bobaka basashira ba terrasse bozoko kire ba terrasse te bozoko bwaka ba milangi na mai tout ça siko ngai Jésus na salani bozo lia ba mayonnaise ba mantere nga Jésus na salani ngamna tsembo manzoto na bino na longwe wana nga moko inde tie pa ya mpungu tulendo wa amona ki nzambe wa me yo bat yo sala kuna to ko souffrir ba benga yo tongo ba bengo moyi ozo ko réagir te ozo kipe biso kutute abi ko bino moko nde bolu ça dit na problème ya pasi na biso na Congo ezaka ka biso moko photo résoudre Satan le diable te Jésus Christ biso moko to za conscience na responsabilité surtout za la kabo pasi na biso ko silati to za la kabo yango wana batete na ba mama tango toko pesa ba makambo ya santé il faut vraiment bo fungola mboma misu et bo tia makambo yo en application ngai musala na ngai ezali ko sala ba recherche ko luka ba voisin moyen ko trouver ba remède na ba malade pe ko luka ba biloko oyo ko salisa bato ala sabino recherche mona sala ki partant d'ici à Boma tu place na kendaki wana et pesa biso ba 700 km. Allez, partant de Kimpesi, tu places na Kendaki wana auto ni total à Sikoy. Et PC biso ba 350 km. Voilà. Donc, na Kendaki koluka mai oyo faut renforcer biso mikuwa. Mais mai wana to komone lango wapi na grotte. Je ne sais pas ce qui a besoin na ba grotte. Na yebiti. Mais ba grotte nakendaki na grotte kotala mai oyo ezake même obukani omeli mai wana mikuwa ezongi bato bakoyoka mikuwa pasi soki bameli mai wana bayoki bien na déplacer na équipe na ngai na koma tina ba grotte wana na ina lakisa bino mpona kotala grandeur ya musala na kosala ba recherche na kosala ka wana pour kolakisa ke oyo wana tocha makelele nansumu aza bebe akoki komeka kutu ata mokiete na oya kocha commentaire après tragédie bazabidi lakisa biso ba activité ne tokendaki na grotte kosala ba recherche ya eau minéraux na oya kochela ngo ba commentaire après pour lelo bazo kosa biso na ba eau minéraux ya milangi ezanga tina ezanga sens minéraux moko na kati de bazima ya régie des eaux bache yango yo pe régie des eaux okotengela kabiso maya milangi tozo banga ko commander milangi to ndengini les mêmes mai na yo ba voisin ba tiango na milangi ba ko voamela yango yo moko régie des eaux sale lote kaka ba facture na banda kwa bato mais yo moko teka mai te ndenge bandeko ba ko sala na ko teka mai na yo bazui ba kasha bipie ba che alors au minéraux na lingina la sabino naturel na kati libanga oyo faut salisa bato meli obongi est-ce que mitera zoko yo ngai pona atela ngai grotte
Jonathan, comment? Ça va? Botalana, c'est parti. Allez, Bessi Kimpese, Bessi Lukala, Bessi Congo Central, tout bout de la Timoko. Centre médecine traditionnelle scientifique Congo, Dr Jonas Tsugu, Congo. Dr Jonas Tsugu. La Bible dit, par manque de connaissances, mon peuple périt. Nalingala balobi, kozanga boyebi, ezali liwa na mutekasi liwa ya mobimba. Bande konanga osengo, bino bato na bokono. Je suis bien que va. Secret yango. Kaluzi kunzeka ni sakwa mikolo Dr Maya Grot. Oyo yanga muko. Ifete kuza kuzeka ni saka kadinge wa longo kasalu. Kaluzi kunzeka ni sakwa luza sosa kweno, lukopa. Lukopa ça sanzal, ça tsukam. Mais kuwezo zbuka na kaye. Aw. Leçon. Donc ndenge za boy soko somela mai oyo ata obambani likolo nzete de 30 mètres. Kuwa ezongi normal, au minéral bancetre nzamba tika miracle mungu miracle yango. Lumwe, boko pina mino lezo. Yasolo. Kisi yango oyo. Sali tango libanga zo kuya, place zo kuela, libanga ezo bimasu libanga. Au minéral. Voilà, maman, je crois au monde déjà, que naturopathe abetaki moi tout. Parce que toujours grandeur et la nature. C'est bien bon négliger nature. Le monde miracle, c'est-à-dire nzamba ça bilo wa gaya. Nous mon banga banini d'autres choses na kati ya grotte pour mon ani mamolekeli. Tu tout la visiter ba mai, on fait pesa médicament. On fait pesa médicament mon nga prendre na chapeau pena ya faux. Kwa ça na kanda bani bozo pesa nature. Ça na méchant bokati banzete bozo mona wana banzete bozo kata banini. C'est-à-dire oui babe nzamba fort. Nzamba fort, c'est la bora kinda tayomoko. Ni mutu mombe bicha place ba miracle. Bosa tabu. Sa tabu e bandi mayo, tala miracle nzambe, o ngana ndimaka. Ah, ikulu diet. Umoya ngo. Ali bajaja wanu mwene, muntu akilenge la kasuta maza matadi. Tunoma matadi, pasi mavimbi makala mamoti moti. Maza wana mamuta. Bikata yuvula mpe, bao ba mfumu za ntoto. Bweba zaidi maza matadi, ba mbuta za bweba kele mosadilanga. Tuvama na bele mo, sura za leso kita. Yoko to moni pe oyo to yaki po abato ko taper na grotte za ba kongo fu pe ma permission ba nini. Fuma sana autoriser biso to kota sidi mo bazaki liboso et bo monika sadi mutamundu kambote ya kambote ta uvana nkumbo ko ye kyabata to bon mono nkumbo ya mono yo ya kikongo banzaili libeni ye nkumbo ya mono makiese ngina mawo mais yoyo bakubokelelanga bonso ya la jeunesse mais c'est foule kyabata to tuna kufata dia kanka de lukwakwa kya groupement en tout cas tuna mu groupement ya Mbemba je crois beto mon oncle mama minti mazamo matali to oncle mo fama bimati kisele kombe beno welu zaidi historique ya maza mavai kidi mutali welu zaidi historique bon ingeta yetu na tuzaidi lusansu kadi yo babokelele fo historique voilà lusansu yetu tuzevo zimbuta zetu batusisi la maza matadi imomo tunwanga mpasivo mutoma vana kibeni mavimpi mangolo munani yende mela maza mo bambuta kweba kulutela bon bambuta batutela mu maza mo mutunwanga mo mutanguza onso no mpasivo matupana nga mavimpi mangote muniki experience ile nakala ya kubulunuanga maza matadi bolu monanga ni en tout cas ni tufitiyo mona mutanguza onso no wa utamunwa ni tufitikala tu ya vevoka ataki saluki ngolo sadidi en tout cas ni tufitiyo mona kana yaki 2 hectares zote mwene za bilanga do zabeto zabeto zina namudia maza matadi ni tungolo zasala hectares za nene ingeta
tusalanga mpe bilanga mpe mumoko muntangu zankaka me wa kibeni sadili nda salampe de 70 mètres sur 50 ni tungolo ni tuyina kaka ya na yaki confirmer bantu beta kutulanda ke maza matadi mitavana ni tungolo ingeta ntomini de tula kibeni nle koko tunuanga kibeni maza matadi mpasifoni tuzatoma kalanga zana yaki yengolo kibeni katula bimbefo byankaka champova ina kala yako kwa bantu bita négliger médecine traditionnelle bita zenga mpe minti kizenga dimbelo kotazia kwa mimavata manga malongi na kumavana antuka mvene kaka malongi vo tuvutuka muna kinkulu biobe bambuta zito basadi dingi tuyambula mpe bebe sazimfinda kadi gunu zimfinda izo zitavana vonza vomvula kazitanoka sikididiko donc zitakutuvana daka kimbefo kyankaka tubika zenga minti kizengi pasivo twakala mpe kibeni mvulu za yingi ese tunavana na tirmut tuvana fiti na tirmut antuka tutomeni kuba ya jeleka kibeni matiti mbote no matiti Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye malamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami Loboko na cabinet di naturopathe. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur. Naturopathe Dr Jonas Ntsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza mais tato azamari kenini bapel mankize bela ba jevuli numéro osoki to bengi to zwaka yo moko oui faut zwanga moko numéro ne wala ndeko na ngai 70 na so bengi Ntsumbu mala moko ya numéro Bravo Plante. OK, bonsoir docteur, nazolanda yo na mbangu vraiment naza na difficulté na niveau libumu. Comment la Bravo Plante lobby na 8h à 12h ko liate comme la maïté na fiuma kama mbongo to bango na télévision de sur instruction ya mikanda ya sikato ko sale la mikolo yo. Bonsoir docteur, je vous suis 5 sur 5 oyo numéro ya centre. Oui, numéro ya centre. Bravo Plante. Oh là. Allô. Akina ya vérifier. Ils a direct. Moi on lit ce quitter. Ba question ba suggestion les deux analyse. Dans ba analyse ko benga na yo, tout ça ba analyse na biso. Tingo ngana yo ko ka awa wana kena ngai. Bataba mama bo uti komona mai ya grotte. Na uta usala ba analyse wana na uta na mboka musika ba 300 quelques de kilomètres. Administration Mitterrand au kobungisa ngape administration bandeko ba mona pene na kotaki na grotte. Ena ko luka mai wana. Dr Zomi tungisa na biso pamba. Tozomi tungisa na biso pamba komela boye, kozongisa boye. Donc tobi na biso pamba. Maya grotte est très efficace dans le renforcement des os. Donc, au minéral, pena yango wana oya solo. Lelo ba mbrouye biso pena ba biso ba africain, ba milangi moko boyo au minéral, ata bino moko batata na ba mama. Tout ça peut sérieux non? Mutu moko paso za courage te alandela ke o. Maya au minéral boteni, ba zui ka mai na biso pena oya régie des eaux, ba zui ba tamiser yango, ba filtrer yango et puis ba tina milangi. Et comme vous avez dit, eza mabe. Neti ya biso ya bango eza bien. Mais oyo kaka ba traiter kaka na régie des eaux. Est-ce que régie des eaux so ba mesure te? Parce que ça biso au minéral ba minéral eza kuno. Ba kosipe ba mine kingana. Mai yango wana au minéral bimina libanga. Boluka mai ya grotte wana. Na sala campagne monene pona ko sensibiliser ngamungo na kota na grotte wana. Eza grotte eza plus de 2000 km Dr Lemba Maiwana. So ngale na chango na milana itekela bino boko bude eza salite eza dosete. Moni makambo na bino na pesa ngakanda. Bonyango.
yango na biso boke luka na bino maya bonga zo chango na milangi boko na bino ko somba te boko boude ye nani il n'y a pas de réglementation de kingandi tout ça yango wana ngamoko na kena tala grotte wa voilà merci beaucoup Mitterrand bande ko ba ko landawa Tsumu n'est pas n'importe qui au Vandiga ou la Mouki ou non, Tsumu, non. Tsumu est un chercheur, un savant. A kochaka ba moyen na ba recherche. Zate ke o lokola ba lobake, zo ba kasa boy tokisa ale yo ko mikumsa wana onga ina inspecteur ngana zabo. Non. Comparer Tsumu, no mi comparer te. Tu n'as même jamais bimisa na nous même un franc pour la recherche. Même un franc sala ya ngote. Kande wa yebiso ba koko ya ngwana, mais biso to ko bimisa ba moyen pour na ko sala ba recherche. Kolonga kimpese tiko mana grève on a 350 km. Na jupilanga wana tout cela qui to consommer combien de litres dans des bas 120 litres. Nzela pe amabe mais à la recherche à eau minérale. Na yebi ba résultat on a pe na yebi sa ba konza mboka pour que ba exploiter grotte wana rien que na eau minérale wana mais tala congolais na zo amamna légèreté. Ba ko kosaye o de kingani. Est-ce que ça minéral réellement? Mais bato mboka wana oti ko témoigner bango so ba meli maya libanga wana nzoto za pastata sali bilanga ndenge ni azabie. Maître Jean-Claude Malonda, le conseiller juridique naturopathe yoka makam. Kabina maître Kas ba avocat compétent bazakuna yoka makam na ko loba. Voilà batala ba mama tozo kene malembe pona ko tali sabino ete makamuto ko sala naturopathe. Moyen moka ya kosungela naturopathe ezali ya kobelela na Bravo Plante ofuta bambongo na yo po ekosunga pe na misala mosusu po so na senge mbongo bokopesa te bino bokabaka te to ya mandeko na lelo pe na benga na yo allo il est parti benga na yo lelo eza mukula masolo makamuna ko loba na analyser makamuna nga wawa nazo analyser yo pe ozana ba makamuna yo opesi pifo tozo osolola wana. Bonsoir docteur, je vous suis à partir en Bango. Félicitations. Quoi encore il dit biso na boma ba grotte ezate o mais ba biso côté ya péage ba mabanga ezako neza na grotte te. Babango na mona kana nzela mantere na grotte te. Mitera yo kena bambata mbengi na mbaka nkosi ba grotte ezate kuna. Mais là on fait quoi? Soit la tchébi na milangi boko somba, limite boko somba bobe anga ezabino boko mindeleti. Bonsoir docteur, je fais partie de Saïko, j'aime votre émission. Maman Clarisse Poba. Yo liaga dani cœur de BT. Yo tout bela qui jour wana. Merci pour la sincérité. Bonsoir docteur, je vous suis 575 à partir de Saïko. Merci beaucoup. Maman Tantine Yango. Félicitations docteur na Mateo zaliko pesa tikanza pambola yo bon. Na moni ba félicitations eza combien? Félicitations. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Oh non, bah félicitations. Merci beaucoup, bato ba pesi ba félicitations. Voilà. Donc, batata ba maman. Moi miki otokozwaka na ba traitement wana yango tokoshiraka pour na tout le département recherche, tout le département fabrication, puis tout na maintenance, il y a centre Bravo Plante. Miki wana tokozwaka wana tokosakanela yango te, tokochaka ndamu na recherche. Ndambu na gestion ya quotidien ya centre ndambu na fabrication. C'est comme ça au monique toko kwenika malé ndenge wana so tozalaki na l'état moko sérieux mais ba ko senga ba moyen kuna ba financer bisope ale to sali pe makambo to ko sa to exploiter pe science o to yekusipe baninga mais par quel moyen to sala makamwana bato mwindu ba ko respecter makambo na bango mokote. Donc yo ndeko zali ko bela nzoto ze ko tungisa yo. Je sais que au melija pe moi mingi e ko simbate na umela mingi na bo matepo na zana centre na Matadi na Kimpese na Manzangungu na Kinshasa et puis na ko contrôler ba centre na biso na France wana na Belgique pe na Canada. C'est-à-dire na komi na charge mingi mais stango mo na télévision beta tour comme na Bravo Plante au monde na nga tout solo sinon on va futa ba transport mo kuizaka na centre que lever tout ça ti après 10 jours 15 jours et des semaines na yete mais mikolo na zana boma na lingi penza ke batu nyonso bakoma na Bravo Plante to kuta na to solo la to tani tukosala sozo perdre temps na yo na yebisa kibine biloko ebele awawa. Il y a des maladies et ko za solution na kisi mais il y a des maladies qui ça ko résoudre yango te liniki mo il faut les par mécanisme naturel.
est-ce que boko comprendre cerveau nsumne ya kolingela ba mama na yo wana. Donc batata na ba mama tozana pasi soki makambu oyo ya kolia to changer yango te pasi na biso kosila te boko koma meme na uta boko koma meme na 100,000 églises yeso akosala te nzamba akosala te même oyoki boya pa na ngai diable na kanda kunanga akosala te parce que makambo to ko vivre awa ezali ba conséquences ya ko négliger coutume to négliger coutume to négliger ancestralité to komi mena ba chimie. Voilà les conséquences tout le monde awa. Et le passé koti, to kati banzete, chaleur et mati, bambo les obetali susute, to suko yebate. Biloko to kolona, eko bongate, to kosuka wapi, siko ekomi kaka, il fallait ko sambela mingi, nzambe asala, pays nini e bonga na mokilo na ba prière. Même bana Israël, nzambe tanga bimisi bango na Égypte, c'est lo bino botanga ba mitera ba ibima ma Bible wana. Nzamba ko pesa mobilo wa kolia na sina iwana ponga bana koma na sina iwana. Mais il y avait un moment nzamba yebisa ki bango basala. Jusqu'aujourd'hui na Israël biso to koma ki wana ba ko sala ba jardin, ba ko sala ba no mezani bota na nzamba. Pourquoi nzamba konyo kitsa biloko te? C'est dans le travail. C'est pas dans la prière qu'on a développé le pays. Dieu venait bénir, mais le grand problème c'est le travail, c'est les recherches. Jusqu'aujourd'hui, pour passer la tronçon à kilomètre 8 jusqu'à la ville, il fallait pas que Luka, ba prisonnier na Chine, ba ya salam salawa. Mais ba petit na biso pas aussi dans ba université propre ya boma. Faut pas la ba contre maître ba prisonnier chinois. Ça c'est quoi ça? Ils ont un sens. Ils ont un sens. Et nous commençons au monde ba mitera ba ya kolongola bango ba ko za ba indien, ba mitera ba komi ba stagiaire ba indien, boko banga wana. Ça c'est très grave. Jonathan Singh wana bakoza la pe wana akosuba yebisa kene kosala na France 24 azoba wana chaîne mundele. Mais non, oza cameraman. Pourquoi oza na complexe? Donc batata ba maman ndenge to changer makambo ya kolia. Pasi na biso kosila. Ndenge vie na ngai de ngenda lobaki bolingo mibeko misala soki bokwesi yango pasi na bene kosila. Ndenge vie na nga onda lobaki wana tika solo etika la solo soki bosaleli kaka lukuta ezala na mboka ezala na ba église ezala na ba famille ezala na ba justice na bino soki bocheka lukuta liboso pasi na bino kosila te. Donc voilà eza tozana ba réglementation au photoland. Donc tango na ko pesa leso fukola. Donc Bravo Plante ezali centre na yo centre na ye wana ko. Il faut qu'on paie sa confiance na eloko ndeko na yo asali. Et c'est la boutique ya ndeko na pesa sa confiance. Il faut qu'on paie sa confiance na côté la Sara TV. Yo bando vanda ki novela action tout ça. Mais telle Sara TV o ndeko na asali. Ozomo, il faut que na moi certain panafricanisme wana. Landa pe ba RCB chaîne partenaire na ngai wana. Landa RCB. Landa ngo yo bando taki France 24 ikadiga. Non. Yo quand France 24 pour aya ko makama interne, si c'est pas acrobatie ni fois ça. Mais kuna ndeko yokela ke ngunga me wasuka ebe ulila wapi na seka mbote poto linyo kweya mukoloni TV senya ko lobilo kwa. Fulanda ngunga. Fulanda Sara TV. Ozomo. Boyo zozo mi pesa wana novelas ko lakisa pena ke dumbe komi na potepote. Mitena pesa kata na makambo. Jouanga na ko filmer mutasala exida. Bo TV 5 ezalaki wana. Voilà. Donc, il faut to lingana. To linga makambo to ko sala. Linga Bravo Plante. Linga naturopathe. Sepela makambo to ko sala. Sepela misala to ko sala wana. Exploiter yango, vivre yango. C'est très important. Kuzotana yo biloko ezaka na dose te. Mais banda ko ezana dose te. Yo nini si osala ko ezana dose. Pour ça pena maplome ningo loba wana. C'est le ministre, le premier ministre lobby. Cette fois-ci, on va le ministre en fonction de la compétence, en fonction de l'expérience, en fonction de la moralité et en fonction de la probité. On a le Vanium, on a l'université Charles de Gaulle en France. Niet, compétence, expérience, moralité, probité, critères. Donc, peut-être maman, ce qui biso to sali effort te lelo. Bana oyo bakoya ko remplacer biso oyo to ba mort vivant to ko boko la wana. Na bana nsungu. Na bana ya Mitterrand, na bana tragédie.
na bana Jean-Claude Malonda conseiller juridique ya naturopathe bakozala bazana bango bato malunga te bakokufa na bango bakokufa ndeti basoso nde bazandenge wana etango bakoya ko se rendre compte que biso nde bapapa moto kotisaki bango na mbrouillement na bilialia bimelamela bande konanga bana wana bakobenga biso bazoba sauf ngana kobenga mazoba te parce que ba vidéo na tchaka na internet nazo bomba yango Sala TV azoko bomba bakoba te ba para ya bazoba bazalaka na bomba na Congo Central na Afrique kasi nsumba banangi za kotelemela makambo wana de ce qui va changer te passer na bino. Voilà, batana ba mama tozwa nanu moi keloko muketo pema pour tozwa deuxième vague ya vidéo na biso to kotala awa yango pe to kokabanela. Allez, totia okata banzete merveille to samba pesa mpifu. Mitera menga. Cabinet du naturopathe Dr Jonas Tsumbu par le biais du centre Bravo Plante Aeli Susupona ko sensibiliser population qui besoise vers Congo Central Mobimba pona ko améliorer santé na biso totika ko kata banzete et to utiliser ba épices naturelles na kati bilei na biso pona ko renforcer ozali santé na biso. Évangéliste Paul Kolo tango ekoki tofungola matoi population qui besoise à Congo Central Toyokamate ya naturopathe Dr Jonas Tsumbu azali kote ya biso totika kokata banzete na kati ya mboka po yango ezo contribuer na santé ya libota toyeba nini tokoki kolia na o tokoki kolia te po yango ezo provoquer ba maladie ebele totia matoi na malako yango tout est en bon ami sala pour te renforcer santé na biso. Ingénieur Landry, Studio Maria. Le naturopathe Dr Jonas Tsumbu mwana Congo aye lisusu côté ya biso moto aboyaka conseil aza lokola moto azangi biso le tozomona ba réchauffement climatique ba érosion. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteurs. Naturopathe Dr Jonas Tsumbu azali déjà na boma. Ba malade oyo traitement eza en cours. Kisi na bino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade. Baleka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maïté. Centre ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye imalamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Etiami Loboko na cabinet du naturopathe. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante à... Voilà, batana ma maman, bouti wala na nzembo bolandi communiqué, naturopathe azali na bon. Nzoto zo tungisa yo nzoto za malamu te, comment na centre Bravo Plante okudana naturopathe, ozo ba makambo na yo wana esala pena esiro makasi. Donc nazawa mwana bon. Bande kuma mingi ba meki dire qu'est-ce qu'il y a solo, eza pena ya solo, Tsumbu azali na boma. Komi tungisa te ba message, tout le monde eza ebele ya félicitations. Félicitations na kotanga na ndako. Merci beaucoup na bino beaucoup féliciter ngai. Nzoto zo tungisa yo, nzoto za malade. Omelipe mwa mingi, mais kaso naturopathe. Chance oza na ngo osala bakisi par rapport ya problème na yo ndenge kotungisa yo. Donc Tsumbu azali n'importe qui tu pena parmi ban tout mitango na Congo Central. Parmi ban tout mitango. Ko pena même vient nkulu kinenga za ndengwana. Ayebi ken Tsumbu azan tout mitango. Ba konja mboka ba yebi pena Tsumbu aza pena parmi bato ya normal. Awa msusu mona ba polémique msusu bana mikena kusala ya mote par rapport ya écart ezali entre ngai na baleki. En même temps aza susu vice-président national ya ba traditionnel. Bon, osa polémique na bana mikende ngini. Baleki faut que tu ba poussa pas ya mukola protéger bango par ba voie administrative, politique, diplomatique.
C'est que ça n'a pas Sumbu, Azapé diplomate. Parce que je suis membre au conseil exécutif des naturopathes dans Londres. Sinon, ce coronavirus est dans Kendaka Poto 3 fois par année. Voilà. Très bien. Tokosuki sa awa batatra mama tangu na rezo beta mbela awa totia kolkata banzete tolona banzete tout ça batu ba komona yango likambo ya pamba mais yo zo exploiter banzete oyo kata kawana tout ça non na 2016 na somba bravo plante somba 15 hectares malike bomona komana lansaka misala ya banzete ça na lona kapena banzete jeté on met des moyens pour na kolona banzete et tozo ko prévoir sur ko somba encore 25 hectares kaka na bambo mike tozo kawana tout senga wana tout botala ndenge misala eko salema na concession ya bravo plante ça dit na zampenda na zoko exploiter banzete na zolona pe banzete na somi mabele na tie batu ba ko sala kuna ils sont payés par centre bravo plante et ba kolona banzete na ba norme agronomique boko sepela makasi botela vidéo oyo kasi ngana oyebisa bino kaka botse okata banzete bozongela biloko bakoko batika bozongela biloko naturel pe bopesa confiance na naturopathe bolinga bravo plante misala ezali toujours okoba na centre bravo plante boma de 8h à 12h mona naturopathe ozwa traitement na yo makamba mabota makamba prostate makamba infection makamba gastrite makamba tension makamba carie dentaire makamba sinusite beta tour na bravo plante kutana na naturopathe yebango bien que na sana travailler na ba temps na ba jour na kozala awa après 10 jours 15 jours na voyager mais na moment ozo ko yoke na za awa yonde omilengel je sais que totala miterato zala d'accord zala mokonanga bandeko ba mona plantation bravo plante ndenge toloni banzete place boko yebela ke wana makelele oyo kuna makelele minsumbu yende akoyeba makambo o yako sala ayebi makambo ko sala wana pe aza responsable ya munene parmi bantu mitamba tokokutana tout juste après mitera menga plantation Ensemble, cette journée internationale de l'arbre, car l'arbre nous va droit à la vie. Célébrons cette journée ensemble avec Centre Bravo Plante. Totika kokata banzete poto vivre o banzete tozokata ememeli biso bilei kaka yango ememeli biso kisi banzete tozokata pour la journée internationale et c'est le colonne. et c'est que 5884 personnes Pili sous balobi, botika ko détruire la forêt, botika ko détruire banzete pour la protéger l'environnement, pour la santé na biso, et pour la climat ya malamu et pour la régime alimentaire ya malamu. Journée internationale célébrée chaque 5 décembre, journée célébrée pour l'anzete. C'était à l'Ikosonga Bisson l'espoir. Alors, pour célébrer 5 décembre, journée internationale de l'arbre. Pour célébrer ensemble dans Centre Bravo Plante. Comme bien dit, Mouboukao Tsotsayam Bimba Yeti Kembela Nti, Mouboukouanga Midi, il y a Centre Bravo Plante, Babate les 6000 plantes Nakala Kounouka. Journée qui a le 5 décembre, journée qui a Salama Moudambianti. Vraiment mon doigt boyé, ami pesi corps et âme. On a côté pour la bamboke belé, la province n'a biso Congo central. Sensibilisation porte à porte, déjà 40 cm. On a 40 cm. Ndako kuna natinga. Kokote ya Dr. Jonas. Ah, tu as la concession ya Dr. Jonas. Concession ya Dr. Jonas.
okolo bana Dr Jonas nini pour initiative azu ya olona banzete na propre fond na ye propre fond na ye. En tout cas initiative oyo Dr Zuya olona banzete déjà tanga zo sala boye ye d'abord nzete ezana eloko moko boye eza eloko a valeur eza eloko moko boye epesaka déjà eloko moko boye na mboka tango banzete eza te déjà ezalaka bien te mais Dr tango azu initiative olona banzete oyo bon tokosenga kaka na ba initiative oyo ezaki basoutenir bato mpona to olona banzete oyo teli makambo ya banzete ba société moko boye ndingo wana tokosepela makasi na ba agence ya bamarke wana komisa basoutenir Dr Jonas azwa susu mpe makasi susu ndinga azu déjà pas oyo akolona nja banzete bapese susu force comme ça acontinue kolona banzete po concession oyo ozomona oyo eza ya monene makasi do nyonso banzete ozomona na se wana banzete tu wana nyonso ozomona wana ti emati likolo boye nyonso ntina suka kuna do ntina se nyonso ya Dr Jonas donc oyo eza début déjà abandi ya banzete mais ti azomarchaka nango dabi ke nzambe akosunga ye ntango mosusu bato bakapuye ye initiative oyo ekende liboso mpo esalaka même bien. Message nio lancé pa bakonzi oyo bazolanda yo mpona initiative ya Dr Jonas. En tout cas message kaka na kolanse pa bakonzi mpo motu basouteniraka na eloko deja oyo azosala pas di ke ozoloba mais ozosala eloko te. Dr Jonas ndenge abandi initiative oyo bakonzi ya mboka na biso oyo bazake bazomona ndenge makambo ezomarche bakonzi oyo bazomona makambo ezomarche oyo bakonzi bayebi balanda makambo oyo etali ya banzete bapesa kaka force en tout cas basoutenir ye batika ye moko pe te mpo mosapi moko soko elongi te basoutenir ye bazala ensemble comme ça bapesa susu makasi akontinue so kosala babiloko. Bonjour tokoyeba kombo na ngai kombo na ngai Kisolokele Gabriel. Papa Kisolokele Gabriel toza na plantation ya naturopathe kombo ine Dr Jonas tu bozosala mosala to boyobetaka to donc tozosala mosala okoloba nini mpona bakonzi oyo bazolanda yo na initiative oyo Dr Jonas azwi. En tout cas nalobi kaka mpona bakonzi initiative oyo eza bien parce que ezo aide biso même biso bapaysan mpona kosunga biso mpona climat ndenge azolona banzete ekopesa biso mpe mwa avantage ya kolia mpe basafu bamalala bamanga donc mwa yango wana kaka okoloba okoloba nini mpona bandeko mosusu oyo bazolanda na bandako. En tout cas oyo balanda na bandako balanda initiative oyo eza bien oyo nde bakoko na biso na kala bando omoni la vie ya bien mais biso tokóma kaka vie ya bien ekóma na bauniversité ok oyo mpe eza université makasi ko baingénieur bazokota awa baagronome bazokota awa ekosala mpe mwa bien. En tout cas message ya mokonzi eza kaka baapuye Dr Jonas na ndenge azosalisa baactivité oyo po concession eza monene eza directa Kiambote ketu Kiambote papa tulendisa ya nkumbu yinga nkumbu tata wila kiasalu salamu muna lonka muna kisalu silanga bilanga bako tunakwetu nowa tuna ku projet ya Bravo Plante ku projet ya Bravo Plante projet yankina ya docteur ya Bravo Plante inga yena projet bonsa ntombokolo ya bisalu kia bisalu bitasalama ku projet ya Bravo Plante bisalu bitasalama kwa ku inkunu aminti mudamu dia ntomo sono ansi eto kia mambule ndivyo bantu bitakulanda munazinzo mu ngindu sozo Dr Jonas kabakidi diambu dia kuna minti ngindu zazi zena mbote kadi babingi totimona bitizenga minti kondo kolombe vutula minti place ko bazengele donc disongelevo kuna minti zeng ti o zengele bo feti vutulwa babingi kabiti bakusako vozengele nti feti vutula nti wankaka bote zenga nti katoti vutula ko kyoko ibebi santi donc katoti tombula nti yena kuntula ko mekati vutula nti kumanima ikuma Bravo Plante docteur Jonas Bravo Plante yandi woti zola vutula bonso kutokala muntu makemi naturopathe Dr Jonas tu les pannes. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo.
Oui, maman, ma centre Bravo Plante. Soyez le bienvenu au centre Bravo Plante. Soyez les bienvenus au centre Bravo Plante. Soyez les bienvenus au centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante. Médecine traditionnelle scientifique Congo. Centre Bravo Plante, médecine traditionnelle scientifique Congo. Avenue Makombo numéro 1, quartier des 10. Ingénieur Papi Gonda na Sara TV. Nakipese to Luka Solution. Nalukala to Luka Solution. Congo Central to Luka Solution. Sala ya Centre Bravo Plante, côté Abaton, Dingini, Tokoki, Kokini Sabokono, Nanzela ya Banzete, Tokoyokaye na ba radio, Tokoyokaye na ba télévision ya Congo Centre.